Supernews Communication, nouvel alignement avec Jason. Et voilà. Week-end en or na balandia Supernews Communication. Peu merci pour la choix bosala ya kolana magazine d'actualité S-Nous Communication. Ya poko ya lelo nga Jéré Santini maître du temple na Tony Sami na plaisir à représenter bino grande édition mokolo ya lelo kasi na tomeli bino banso bolandi bolam. To fongola basango na biso pour na repsa bino ke mokolo ya lelo ezalaki bongo fête monene ya indépendance kuna na mboka ya Madagascar oyo ba fêter 60e anniversaire na bango ezalaki impact pe idéologie blessing ndo sa micro d'or pe ça va préciser. Jour pour jour du 26 juin 1960 au 26 juin 2020, Madagascar a célébré bongo 60 ans depuis indépendance na ye. Et sali bongo 60 ans mokoka le 29 juin 1960, Madagascar a komaka indépendante. Kasi ya pasi ezak année oyo, raison ya pandémie ya coronavirus, anniversaire oyo ezali célébré na sobriété. Confinement et pesi pasi na économie ya mboka. Esengeli na bino boyeba que le 26 juin 1960, Madagascar a komaka indépendante, mais atikala étroitement lié na France na ba accord ya coopération sous présidence ya Philibert Tirana na premier président malgache. Pe azalaki très critiqué na population na soutien na ye na ba intérêt français. Pe Madagascar azalaka bongo colonisé par la France. Le 26 juin 1960 ezalaka bongo proclamation ya indépendance ya Madagascar oyo esalemaka epai ya premier président malgache na kombo Philibert Tirana na liboso ya Pierre Sacré asalaka bongo discours moko en malgache pe lisusu en français. Bota la lolenge elekanaka. Libre et indépendant, conscient de ses responsabilités, conscient aussi de sa vitalité et de ses virtualités, se range aujourd'hui librement en toute connaissance des causes aux côtés des autres États libres dans la communauté pour les meilleurs comme pour les pires et pour les progrès. Rappel, actuellement en 2020 oyo président malgache ezali bongo Andry Rajoelina na date ya le 8 janvier 2019 nde justice avalidaka victoire na ye na ba élection présidentielle ya décembre 2018. Biso ana S-Nous Communication to tombeli kaka bonne fête de l'indépendance na peuple malgache nyonso. Précision. Moko ya baimboka atikali simate ye apesi importance ya ministère ya fonction publique na mboka soki ezalaka nini bozo ba détail élément oya bobo bole. Ces journalistes, je crois que au sein de notre gouvernement, au sein de notre pays, il existe un ministère de la fonction publique. C'est un ministère qui existe bel et bien. D'ailleurs, c'est un ministère clé, un ministère poumon de l'État qui s'occupe de tous les agents de l'État, dans toute l'étendue de la République. Mais dans la pratique, c'est un ministère qui est abandonné. C'est un ministère qui est abandonné et les gens qui terminent les universités, notre jeunesse, les jeunes gens qui finissent les études universitaires ont peur d'aller travailler à la fonction publique parce que le tableau est sombre. Dernièrement, ici, on veut de célébrer la journée internationale de la fonction publique. Mais ça doit nous servir de matière à réflexion. Nous devons nous asseoir, l'élite intellectuelle, nous devons nous asseoir pour analyser quelles sont les maladies qui gangrènent la fonction publique. Pourquoi les jeunes cadres ne veulent pas travailler à la fonction publique. Donc ça doit interpeller toute la classe sociale et le gouvernement et le peuple. Il faut qu'il y ait des états généraux, que les ministres de la fonction publique puissent associer tout le cadre, toute l'élite intellectuelle. Nous devons nous asseoir à travers un cadre généraux
un cadre généraux qu'on doit s'asseoir pour analyser, proposer des pistes de solutions. Ministre de la Santé, Dr Etienne Longondo, a déclaré mokolo ya lobby fin ya Ebola na partie est de la République démocratique du Congo. Bozwa ba détail un élément ou merveille tout ce qui est. Et ça déjà 50 jours sans nouveau cas d'épidémie à Ebola na Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu. Depuis mokolo ya lobby 25 juin 2020, ministre de la Santé, Dr Etienne Longondo, a déclaré qu'il fait épidémie au na est ya mboka na biso. De nouvelles oyo tango ekomelaki population congolaise en général esalaki bien na ndenge ya kosakana te kotala ete épidémie oyo etungisi population congolaise en général pe ya est ya mboka na biso en particulier ekoka kosila na yango esengeli na population congolaise bazala na confiance ya badirigeant oyo bazali kokamba domaine ya santé na République démocratique du Congo lokola ministre ya santé Dr Etienne Longondo, Dr Jean-Jacques Muyembe pe équipe mobimba ya riposte ya Ebola. Po grâce na bango nde ba maîtriser épidémie oyo pe lelo déjà tozolobela fe na yango. Na tina wana biso super new communication topesi longonya mingi na équipe mobimba oyo balite contre épidémie oyo tika ete nzambe akoka kosala lisusu kati na bino po bokoka lisusu kolite contre pandémie ya coronavirus oyo ezotungisa monde entier pe peuple congolais mobimba biso topesi kaka précision. Na ngambo ya sport esengeli bebake après 30 ans équipe ya Liverpool asilaki bongo remporter Premier League oyo ezalaki mokolo ya lobby ezalaki impact na ndenge kosakana te die lever l'homme de EU na pesa ba précision. Na cadre ya 31e journée ya Premier League oyo ebetamaki mokolo ya lobby jeudi 25 juin 2020, Manchester City a chutaki contre Chelsea pe a offrir titre na Liverpool. 30 ans après dernier titre, Liverpool les a sacrés champions d'Angleterre après défaite à Manchester City face à Chelsea 1-2. Boye ba que à part ba citizen ba Mourinho so ya Liverpool, ba bandaki ko espérer faut pas équipe ya Pep Guardiola pour que ba Reds ya Liverpool bazala na tête ya Angleterre. Kasi lokola accès na terrain ya football les a interdit pour na kolanda ba match suite ya COVID-19. Botala ba Reds oyo bazalaki liboso ya ba poste téléviseur na bango ndenge basepelaki. 30 years too long. Welcome home, Premier League. Na cadre ya sacre wana nde en pleine émotion Jürgen Klopp azangaki ya koloba te boyoka ndenge alobaki. C'est important qu'on célébrer parce que bon moment où il est inoubliable. Tous en a image à saison, pe sikoyo tous en a image à célébration. Tu peux créer ba image mususu na parade na ba supporter na biso. Ba joueur nanga bazana tambutu oyo. Izaka rapasi pona batu mususu en raison ya pandémie oyo ya COVID-19. Mais butu oyo to se retenir te il faut to kutana. Naza vraiment émotionné pe na yebaki te que na koyoka boye. Boyende ezalaka club félicitations na ba Reds ya Liverpool pour la détermination bozalaki nango saison oyo pe esali que bo remporter saison 2019-2020 après 30 ans ya pasi oyo esalaka que bubanda kozwa lisusu championnat oyo te. Biso super new communication tokolemba te tokoinformer bino kaka o tolobaki te tolobi. Eyuna précision. Tosukisa basango na biso na page noire ya sport pour na koyebisa bino ke Aimé Kamama le joueur ya makasi ya mboka na biso asilaki bongo kotika biso mokolo ya lobi esali pasi na ndenge kozala te super new communication toujours prêt ya koinformer bino asali bino élément oyo. Football congolaise en deuil esengeli bebake
moko ya ba plus grand joueur na kombo ya Emeka Esenga Mamale asilaki kotika biso mokolo ya lobi jeudi 25 juin na hôpital Saint-Joseph kuna na commune ya Limité. Emeka Esenga Mamale azali joueur moko ya monene awa na mboka Congo, asala parcours sportif monene na ndenge kosakana te. Médaille de bronze na kani oyo Léopard a participaka na 1998. Champion d'Isaïr na Darin Clem Motema Pembe na 1996, vainqueur na Ligue des champions asiatiques na 1996-1997. Tala oyo boyebi Emeka Mamale te boyebaki aningisa Stade de Martyrs pe peuple congolais bayemba nzembo oyo. Ya pasi pe mawa ezake Emeka akufi na pasi moko ya kosakana te, surtout azalaki mal soigné faute de moyens financiers. Yango est-ce que Fédération Congolaise ba reconnaîtaka ba valeur précieuse ya ba joueur na biso te? Likamu oyo esali pasi na ndenge kosakana te. Que ton âme repose en paix Emeka Esenga Mamale osala ya minene pona football congolais yango biso ana super nous communication. Tokobosa na yote otikali toujours kati na biso po oza moto ya valeur osala ya monene. Mamale tokozwa yo wapi? Nzembo na yo oyo ba Congolais bayemba kuna na Stade de Martyrs soko yebite tuna bato bazalaka na époque wana. Précision. Kaka nete yebisaka bino ke super nous communication to fongola porte na motono saza na posa basela e promotion soko ye awa na S nous communication ozala décider po to sala musala kitoko na ndenge kosakana te kasi pona lelo pola na ba sport. Mama yokela maisango oyo esi ebelemi le 17 juillet 2020 bipai wapi chorale des enfants kimbangistes na kuso ya bengi koleki bamataka ntomba nouvelle Jérusalem na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tozali kosenga na bana nyonso ya koreki na mokili mobimba ete tomibongisa makasi pamba te tangu na biso ekoki po ete tomata na nkama. Papa mokonzi abule mokonzi ya lingomba nzambe na biso papa Simo Kimbangu Kiangani azali kozela biso. Bana koreki boyebi ndenge tosalaka tosepilisaka papa na makambo nyonso, ezala na koyemba, ezala na nsisani, ezala bakado ndenge tokosalelaka bino boyebi. $10 ya papa boyebi. Mwana nyonso ya koreki il faut apesa $10 ya papa. Ezali obligatoire. Kidi bate, po milulu deja ebelemi, po tuna ngai lisusu nini. Merci mama, nakanisi bikateli bana ya koreki monde entier bayebi. Bango nyonso baza na bikateli na bango. Ndenge tokata ki bikateli boyebi, ndenge ba pays bozali na bikateli na bino, na ba province bino nyonso boyebi likamu moko ekoki kozanga te. Tono toyebaki te, tozwaki mikanda te, mutu nyonso azwaki bosensibiliser makasi pensene tango eza lisusu te pona bakado. Boyebi bakado ya mitine, bakado ya fête pona le 17 na bakado oyo tokopesaka bolesi nkamba. Boyebi yango bien mutu azanga te na likamu nyonso wana. Tuna ngai lisusu nini. Chorale des enfants kimbangistes bamokuse babengi koreki. Papa Simon Kimbangu Kiangani molimo santu apesaki bango mobange na mokumba ya kobongisa ndako ya mitinu. Yango wana tosengi na bana koreki ndenge tosengaki bakado ya kodefile nango na fete na biso le 17 na kati kuna eza na biloko oyo ezo concerne mitinu. Ba télévision, ba meuble, ba pot de fleurs, yango wana tolobi bana nyonso ya koreki mouvement nyonso service nyonso oyo ezwaki mokumba ya kozwa biloko oyo ya mitinu ezanga te oyo kosalisa biso ya koekipe mitinu mpe kosilisa kati ya mitinu. Esuki wana te bongo yo ndeko omesana
kolata teni ya Kimfantioni okokota na yo te po papa Simon Kimbangu Kiangani azalaka propre teni na yo fo ezala ndenge esengeli. C'est communiqué avec des copains, ça compte pas dans le monde entier que le concert Ezali Kamba où il y a proprement tout à fait Ezali Kenya Kitoko pantola pembe plaisir il y avait tout le monde bloc compliqué. Ke Corée des enfants kimbangiste benge kaka bato saka leta soki confinement esilite bakotinda kaka bekateli na bango kasi soki esili kozanga na yo te pour laisser passer à 2021 déjà yango yo date la biso de yako kota na Kamba ezali le 14 juillet fête la biso ekobanda le 16. Pourquoi? Parce que tant que comme le 14, le 15, tout ça, le moment misale à propriété, dès le 16, le concert est bandit, 17, tout continue la fête, comme ça, le discours et le caca, le message, nous c'est le caca, le 18, il y a un monde ici qui a tout ça, le cadeau, tu peux ça le 18, et Nanti Sani Asuka, Bongo, le 19 et cause à la dimanche. Donc, ceux qui s'intéressent à l'édition le lundi 20 juillet 2020. Merci beaucoup maman, tu as moins d'un mois pour que ton matambo kankamba elu selemi ba baza kolanda ngai yo époux yo épouse yo mwana o milengele po tozali kobongisa to matambo kankamba elu selemi. Tobo sanate $10 ya papa, tobo sanate contribution na biso pour na ba cadeau ya kopesa tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani, tobo sanate be kateli na biso pour na bo lesi nkamba, il faut biloko kolia tout ça makambo ezali ebele kuna na ba contribution mosusu. Koreki oye! Voilà! Vraiment welisa na yo yaka déjà kotika biloko nyonso basengi contribution transport $10 ya papa bakado po mikolo déjà ebelemi peti ngai mwana eskaka nakei déjà na meuble na ngai ya kopesa papa Simon Kimbangu oye. Okanisi esuki wana tete bazali lisusu kotonga mobange na tribune d'honneur pe bandaku ya VIP oyo papa Simon Kimbangu Kiangani akoyambela bapaya na ye na mindele na 2021. Président national ya comité mixte papa Paka Kote apesaki précision boye bapangiza mababa yombi bobangu wa mutangu ya tulembo tubi tata nzambi utuzodidi kuwomba nguwati mwana niyo beta zola ni abeta vanda kisala tata nzambi mwanda vela peve longo utuzodidi kuwomba utuveni kisalu kine mwingi niandi kama ona kini niandi mona kini betu beku saku mungu kisalu veni mbi tunga tati kisalu kitonda tamu betu babosi momo tuko tukanu tuizanu bila betu baveni kisalu betu bayombi betu bawopi mu RDC betu kaveni kisalu kina tusala tubongisa siti melina betu mana mansa sala kisalu kina bapangizama lusaku mulu luidi lusaku mulu suru matu lusaku mulu luidi kudeta Tanzania moyo ndeko papa ndeko mama ozali na posa o contribuer ata oza na yo mwana comité mixte mapamboli balukaka ngo na makasi président provincial papa Mwanda olobi nini lisanga wana comité mixte Angola ba fleuve oyo papa asangisaki depuis le 9 juin 2011 tozali concerné na mosala oyo papa apesi biso ya kotonga tadi toza na deuxième phase ya contribution topesaki basaki ya ciment awa tozopesa mbongo 10 000 francs pona barre de fer tosengaki na mutu nyonso oyo ayebi ete azali mwana ya Angola pe ya Bafleur
mwana c'est-à-dire ressortissant oyo auta na Bas-Fleuve auta na Angola oza na ville de Kinshasa kimbangiste même ba volontaire non kimbangiste parce que musala l'église kimbangiste ezali ya biso bango tango olandi message oyo yeba ete mapamboli balukaka nango na nko na mwinda kiedika bino bandeko ya Bas-Fleuve na ba-Angolais bolala lisusu pongi te po 2021 yango oyo deja esi ebelemi papa Simon Kimbangu Kiangani apesaki bino deja mobange na mokumba il faut kosilisa ngo boyeba lisusu ke 2021 oyo etali kaka bakimbangiste te na bano kimbangiste bakoti makambo yango kozela te misala ekoma na suka apres sa yo oya kokontribue mpo mbala oyo mapamboli ekopesama na ndenge ozali kosalela mosala na yo mwana nyonso ya Angola na ya Bas-Fleuve esengeli toyeba ete soki nzambe apesi bino mosala ezali mpona ntina elobiko na bino yango wana biso bana ya Angola Bas-Fleuve toyebi ete misala wana esi epusani tosi tosali nzela na bandeko ya office de route na lotomo mpe lisungi ya ye moko papa mokonzi abule na papa kumambanza papa Mbenza Kiangani vraiment nzela esalemi kitoko sikoyo tokoti deja misala ya tribune minu ndidi kwame nake na ngai deja kotonga ebongo yo ekotonga nkamba yango wana tozali kobelela na bana nkole nyonso ya ngumba Kinshasa tozala na nsima ya tata mokonzi ya bule toyebi yango ke le 2 juillet ezaka mokolo ya biso oyo bapesa biso bankole esengeli tomataka na Yelusalemi baoyo bazali ya kolala balamuka na ntina ya kopesa bikateli oyo bakatelaki bango mpe babanda deja koya kotikaka yango na bureau ya province po ete province akozwa badisposition mpe tobongisa badisposition nyonso ya mai oyo basengaki biso kobanda na $10 $10 ya papa bikateli nyonso basengaki biso batransport na biso tobongisa yango malamu po ete tokoka komata Yelusalemi nazali koyebisa na bankole banso nkole mwana nkole tekola nkole tekolola nkole likambo ya $10 toyebi ntina na yango ete mokonzi ya bule insistaka mingi epe biso toyebi yango malamu $10 ekosalaka nini yango wana kozangisa $10 na yo te mpo ekosalaka mosala mingi kati na lingomba awa totali bankole na oyo etali le 2 juillet donc esengeli bakado ndenge toyokanaki na badistrict banda na Tchangu 2 Tchangu 1 toye na Funa C Funa 2 Lukunga 1 Lukunga 2 Moamba batu na batu bayebi ndenge toyokanaki mpona defile ekozala ya kafu na nkamba nazali kobenga bamama nyonso tu ya bana nkole mikolo na biso esi ebelemi atako tozalaki na coronavirus me tovanda te sika mwana nkole nyonso ozali telema yebaka le 2 juillet ekomi pembeni ekomi mikolo ya kotanga kolala pongi te mwana nkole nyonso atangami azali mwana nkole kokwa nkole kokolola nkole telema na ntina ya le fete ya le 2 juillet oyo papa pesa biso na bana nkole ekomi pembeni soki leta afongolili biso nzela mpona komata Yelusalemi papa azali na posa na biso tomata ebele La compassion oyo ekambamaka epai ya Pasteur Moïse Nchala
esangisaka baorphelin na baorpheline ya vi province ya Kinshasa ndenge kaka makomi na Nzambe elobi esengo na baoyo bazali kosunga babola na ntango ya pasi Nzambe akokangola bango ndenge kaka bazwa passion ya kosunga baorphelin. Alansaki bongo appel na baye nyonso bazali na posa ya kosunga baorphelin na baorpheline kasi bayebi ndenge ya kobandela te ye moko apesaki précision boye. ezali wabino ndeko le président promoteur ya la compassion orphelinat Ridichala Moïse oyo aye lisusu lelo koloba toujours na cadre ya mosala oyo tosala alors kolandisama na passion amour oyo tozalaka nango mpona bana na biso ya bitike eza na maloba mibale oyo Nzambe aconvaincre biso toya nango lelo na media mpona koyebisa na baye nyonso bozolanda biso. Voilà, Psaume chapitre 41, le second verset. Makomi Nzambe ezoloba heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Et c'est mon amotonio soyo asalisaka babola akanisaka babola. L'éternel Dieu tata bana bitike oto sela kabiso nyonso ayebisinga na bisabino kabongo botia musalo maboko bo soutenir orphelin la compassion la mission makasi Nzambe apesi biso ya kokamba koboko la ozuli 48 orphelins tala etuluku ya bana tala monena mosala tosala nga moko fonctionnaire à l'état na koka mosala ote lisungi na bino na mosala oyo ekopermettre biso to bana okolisa bana oyo na kimia pe na ngolu ya Nzambe. C'est pourquoi je vais laisser mes contacts ici ba numéro na nga téléphone bobenga nga bo contacter biso pona soutien na bino apport na bino nyonso en espèce ou en ati examen pour la œuvre oyo bana bitike botala bango nde ba vivaka. Alors biso la compassion orphelinat tosengi maide d'assistance na bino maide d'association na bino avenue Zongo 69 commune de Boum non loin de l'église Kimbangiste arrêt na biso ya station là Nushaba n'est pas la compassion orphelinat Zouami avenue Zongo 69 je répète wana limité ozana Bandal ozana Victor ozana Iben ozawapi ozubisi ya Bumbu arrivé na Bumbu tuna avenue Zongo 69 la direction à Chaba non loin de l'église Kimbangiste station là de Chaba la compassion orphelinat Tozawana au Kobenga na plus 243 81 60 61 970 na bandeli numéro 1 plus 243 81 60 61 970 wale za ba numéro na biso Kobenga bureau la compassion ou biso la numéro 1 au Kobenga biso pe ata na ba réseaux sociaux au dengi biso ata na réseaux sociaux au liki biso ata na page na biso Facebook au Kobenga la compassion orphelinat minuscule au retrouver page na biso ndenge kaka balobaka la main qui donne c'est la main qui reçoit. Il faut kosunga baorphelin na babola po ozwa mapamboli ya bien pe ya makasi. Orphelinat la compassion aza wana na disposition na bino soki oza na posa kosunga kohésite te contacte bango po kuna nde ezali centre na bango ya baorphelin na baorpheline tosunga baorphelin na baorpheline ekozala bien makasi. Kaka nde toyebisaka bino ke SNU communication to créa espace pour la joyeux anniversaire soki ekutani mokolo botama kobukana te benga biso tokosepelisa yo mpe tokoswete yo bambutukulu ya mbote mpo mosala na biso ezalaka nde ya kosepelisa bafanatike na biso mpona lelo tozoswete joyeux anniversaire na mama Galti Kitoko oyo abotama mokolo ya lelo mpe toswete joyeux anniversaire mpe bambutukulu ya mbote na Gali Echu les galaxies de la jeunesse congolaise petit nanga zala toujours yo po ba jaloux na yo ba kokwea pona lelo polanda bambutukulu ya mbote oyo tunasema happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you.
Merci pour la choix bosala ya kolanda magazine d'actualité Super Nous Communication oyo nga Gira Santini maître du temple. Nazaki na plaisir à représenter les bino grande édition mokolo ya lelo kasi so bosepelaki nango. Bopesa un grand merci une équipe rédactionnelle et technique ya ba professionnel oyo esalaki mosala kitoko po ekomela bino na bandako esengi bobaki na axe central ya caméra tozaki bon na Silo Venzuzi. Les images qui parlent peu grâce à Malona Merlin Donga la Karata 45 bazalaki on a po mosala ezala toujours kitoko. Édition ezalaki bongo na Simeo Basunga Blessing Ino s'appelle Dieu levé Amisi Bobo Bola Keren Ngunu Merveille Tusikila basalaki mosala kitoko kobana mokolo ya lundi tito koma lelo vendredi montage ezalaki bongo na ye moko Josenso na chef d'état-major papa na Jordine Ntumba autorité morale ya Super Nous Communication père nanga le vieux qui assire asira biso ke toyeba na tina bangola tomoni yango pe za danger na S Nous Communication motuna ezalaka moko kasi avant pe motuna on a profité kopesa mbote na Flore Malonda zala toujours yo motuna S Nous Communication zara oyo nani vraiment Super Nous Communication nouvel alignement avec Jason et voilà